nous peuple congolais et nous avons Kabila Messana na yango makambo to benga Kabila ka e na li donc na mokuse o na koyebisa bandeko nyonso bazumbele ya kolanda ngai na pokwa lelo na mokolo lelo boye bayango ke ennemi ya démocratie moto ya jouissance a juice pe na ya jui lokwa ya ali na gassette facile ndenge moko na ba sénégalo a yetjon numbi. Mais c'est Kabila assassiné élection na Kata Congo a l'obéa yo kanyoso mais sauf ma ponami na Kata Congo ou bien sort na ye mais c'est Kabila lobi et allé loko ba congolais ba koyoko ba côté to comprendre que na 2018 mais c'est Kabila sa lengela ki kawo ala ki prête pour na ma ponami o ya lengeli et allé obé bain de sang to ko aider mo abota ka mamo abota nga ya kufa jesa ya te mamo ya nga abota mi jesa ya te nga pe na abota mi na boti mwana ya nga jesa ya te. Yango wana o mese Kabila yena Kongole poko mwenye. Mese Kabila zui defi yako defiye pepe Kongole mwenye. Yako la kisabiso ke a konfiske demokrasi na maboko na ye. Nabino bandeko balandi ya Congo Millennium et surtout bienvenue na émission na biso l'invité ya mokolo ya lelo actualité moko na émission na biso invité ya mokolo ya lelo discours ya chef de l'état ba imboka ba nungu nungu etambola ki ebele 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 bazali kozela yango ba ike soto le kamoki oyo ezali balende ezopeta masoni tokolobela actualité oyo ezali peza ezali kopeta sete mokolo ya lelo ezali nini discours chef de l'état lobby mamba lobby les aime longa mamba lobby les aime longa te mamba lobby les aime nini do ya biko na bino mwana mboka Serge Kitomba do solo la par rapport ya maye oyo mokonzi mwa ekolo République démocratique du Congo a le bien Serge Kitomba biso nyonso tozali motema likolo bokuta koluka kozela maye nini oyo tata mokanzi mokambi mwa ekolo wa koloba makasini ezali analise ya maimoso chef de l'état. Oh, na kwekwe bisa pepe congolais et ali obebo mesano o mese Kabila mesana na yango makambo to benga Kabila ka e na likota li français promesse isolo tokaka nga na ya biblia Jésus revient bientôt mamo abotaka mamo abotanga ya kufa jesa ya te mamo ya nga abotami jesa ya te nga pe na botami na boti mwana ya ngai jesa ya te yango wana o mese Kabila yena. Oh, on a beau sa peuple congolais pour vous venir. Mais c'est Kabila Zui défi à défier peuple congolais mobile. Y'a pour la qui s'abuse que a confisqué démocratie dans ma boko na yé. A la qui si peuple congolais ayo kanyoso. Mais loko bobengi ma ponami na Congo bobo sanayango. Kabila lobe zali vocabulaire ya koyo kagate. Quand il s'agit de parler des élections au Congo, mais c'est Kabila la qui si biso et allié loko to komanda ko conjuga kango na futur intérieur. Et à l'île du solo et qu'on s'allait macale l'autre. Macambo va congolais va bander qui cause la messe Kabila l'obanine. À reconnaître que malheur y a bas congolais a un nom et le nom de malheur des congolais s'appelle monsieur Joseph Kabila Kabange. Il est moto allié à la base. Il y a condition, il y a insécurité au toile dans mon amboka. Moto a confisqué ma ponami. Na 2016, qui n'a pas le ma ponami, beaucoup salama. Et à l'ipo, monsieur Kabila, là, là, qui a la mouki, na volonté, il y a eu une décision à l'obique, na kosa ma ponami, le sou Congo, na Congo. Monsieur Kabila, il y a eu un congolais, na yo qui a l'obéli ma kambo, tobengi ma chif. A l'obéli, le sou, sou, bobo, messa noé. Nenge matata ponyo atikele makamba 4 makroéconomique aya lobi lisusu befort ya 4 makroéconomique ya ye entre temps soko lobi olandela 4 makroéconomique na ye na vie ya peuple c'est peuple a bénéficié nango peuple a bénéficié nango te monsieur Kabila lobeli social na Congo ali ata na sonité bobosani ke monsieur Kabila la kaki biso ane mobimba social atikala jamais ko réaliser ngo tangwa ye kolobela makambo même etali makambo etali kelasi ya bana
abosali ke mobe koli konzo to bengi constitution et lobby que école primaire est gratuit na mando a monsieur Kabila mi balé atikali ko réaliser en hôtel mais tant wa koloba bongo biso to bengi ngo ezalobe pire mas slogan mais na nyoso na ko bisa peuple congolais bakanga nini monsieur Kabila a une décision ya ko assassiner démocratie a saloué ben fort ya makamba ko bisa biso armée. Mais monsieur Kabila a bisi biso te na mando ya yende tumoni ke moto ko ikulia na Rwanda na Tongo na 8 heures ya sokoli makila na maboko ba congolais wa na est ya Congo a yebisi biso te makambo eleka na Kasai a lobi na biso te makambo eleka na est chaque jour ba congolais bazo kufaka na Beni ya li makambo etali monsieur Kabila te le quoi to comprendre que monsieur Kabila a défié biso peuple congolais a yebisi biso ke to bosa na élection na Congo tant que ya li président makambo to banda ki kozela. Monsieur Kabila il savait ce que sort naie et ali dégénine. Azongi sibiso na kati ya constitution pour na ko bisa peuple congolais lobité sort naie ali na kati ya constitution biso to bengi yango po bomesano parce que ali mbala liboso te. Constitution wana to kondima yango dégénine. To outil constitution lobi ke mokambi ya kosa lobé mandat mibale et ali te ke ba peso bonisa deza. Ye yo to komi lelo so ki loma pona mesala mina ko kote. Et à l'époque, monsieur Kabila, à l'obac, il y a eu canyon sur la Congo, mais sauf ma cambe, il y a eu ma cona. Mais le quoi, il y a eu une décision à défier Bissot. Aïe, bah, que le 24 décembre, tout lobby, ceux qui ensemble, monsieur Kabila, nananga oyaye. Na ba général oyaye ba salisi mapona mitete ozobengango ya li jour ya exode ya li jour to kopesa monsieur Kabila eloko nyoso ya kodika soki ali fi na biso to kopesa ye asala nango ndenge ya lingi na forme nyoso soki akotumba vi na biso soki akokaling soki akolia biso akotokisa na moteke ou bien na libulia ya li makambo ekotala monsieur Kabila ekosebelisa ye aye bango ke génération sacrifiée ensemble na peuple congolais. Oyo bali victime ya bilan monsieur Kabila ba yebisie trop c'est trop à partir d'aujourd'hui parce que ngai tango ba demander lo bageto zo c'est la Kabila loba na yebagi que monsieur Kabila li ne loko malonga ta koloba bobo mesano to mesana na makango ya ye ata lobi makamu ne ka ne fete tango na benga kai na lobi que monsieur Kabila li espère na ba projet inachevé kwa banda kalika akomi sango na suka te ndenge moko kino leloyo ala kisibiso mauvaise foi naïe, mais c'est Kabila a sali ata l'ision te, na mabo ya sali ba Congolais. Na makambo ba Congolais ba banda ki koselaye. Donc na mokuse, po na koebisa bande konyo so bazou mbele akola nangai, na po kwa lelo na mokola lelo, boye ba yango ke ennemi ya démocratie. Moto ya zui sens, a zui zepe na ye, a zui lokwa ya ali na gassette facile. Ndenge moko na ba Sénégal wa ye chon numbi, mais c'est Kabila assassiné élection na kata Congo à l'obéa yo kanyoso mais sauf ma ponami na kata Congo ou bien sort na ye mais c'est Kabila lobi ezali loko ba congolais ba koy koy ba kote parce que biso tobi ke na moment oyo na mboko eza sérieux dépôt ya candidat président de la république ezo banda le 25 juillet ikino le 8 août il fallait monsieur Kabila bisa biso na za conscient na mabo na sali ba congolais na li na bilo na ko défendre te même okitani na ngai yeyo kino le lo tant qu'à se prononcer te de comprendre que na 2018 monsieur Kabila sa lengela ki kawo ala ki prête pour na mapona mi oyo ya lengeli et aller au bain de sang to ko aider a soa oyo ya zoluka na bi ya ba congolais mama tata. Moi, je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu. Maman, je ne sais pas si M. Kabila a fait un peu de temps pour que je ne puisse pas faire. Parce que oh, Kabila a fait un peu de temps na miso, Congolais a fait un peu de temps. Le Tili qui a fait un peu de alité, Kela sa malonga te, souhait de santé à malonga te. Tant que vous avez Kabila, soki Kabila a fait un peu de temps, et soki peuple congolais a fait un peu de temps. Tu as fait un pire discours moko vite. Obebo mesano. Ndenga mesana kolaka ba congolais na bilaka na malobo ya ye yangwana sali nini a continuer na yango mais to lobi soki ya sali si mapona mite le 23 décembre le 24 tozo benga ngwe zali suro yo congolais akobima na exode
oyo bokonza Kabila imposé biso na système ya bokipa na kata mboka oyo. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kitomba to bouger mon moke koloba likambo oyo kati likambo penza ya honorable Franck Diongo Dédé bapemaniye te azali voyou. Mama moto abengi Franck Diongo ali voyou kombo na etambwe mwamba. C'est normal, Motoana y a tangi toi wa patangi yango na Burundi. Atangi yango par correspondance. Arrogant so tambwe mwa massacre. Et allo bepa bonga na mbonga ba congolais. Moto abongi na mbonga ba congolais ko sa lolendo te. Vi ya tambwe mobi tambwe mwamba mobimba. Et ali misolo e fale soda congolais bongela. Et ali misolo yo bana ba soda be ba sa ba soda fale bala na condition malam. Bato ba bomi bango ye wana. Yango akobi na lolendo wana. Mais na kobi so Franck Diongo ali voyou te. Franck Diongo ali moto a lolendo te. Ali moto yo vi na mobimba. Abundi komba na ye na ndenga bo solo. Ndenge moko ekumbaki national Tshisekedi wa Mulumba oyo ba congolais bazobenga milele na milele libela na libela bitumbo ya yabunda ya bosolo moto ali voyou moto ali moto lolendo ye wana nde tambwe mwamba yango moni ali na arrogance ya modèle wana na sommet ya l'état. Mwana mboka Serge Kitomba toko kende na makono mikasi kozela kipe toko ebake kandida inyiko ya opposition. Maman candidat unique opposition yeba yango et ali choix entre Félix Tshisekedi au Bakongole babenge kilo ya peuple congolais gardien du temple et opposition na kombo ya Martin Fayulu ozui na bandeko na biso ya MLC lisanga wana nde fo ba sangana fo ba luka nani oyo bakoki kocha comme candidat unique opposition. Pourquoi tolobi lingomba wa mangomba wana fo ba sangana? Parce que tolobi il faut pas moto akoza la candidat unique opposition à la moto a bénéficié na fraude fiscale à la moto yo a participé na bokonza Kabila ba congolais ba bengi l'état zali paré à mafia protéger ka ba criminel économique soki na critère wana que yo bénéficie na système où l'état ka contre le peuple congolais wali na place ide na katwana bato wana toponi bango parce que vina bango mobimba ba bundeli ba congolais ba sali obé intérêt à peuple congolais. Yango tumoni ke bango bazo mérite na bato wana mangomba wana misatu baluka nano bakwe kocha azala candidat unique opposition face ya bilan monsieur Kabila oba congolais balobe zali positive na venu to bengi boulevard chat dans l'ensemble ya Congo ali négative bali ne siko bakwe ko lekate mama Serge Kitomba tantôt ko lobaka bino ba opposition bango nyonso se na bino te basanga na esika moko et tout kasi ba diaspora pe bako dela bandeko ya MLC bango pe bakenda ki pesa ko inviter ba ton majorité présidentielle ata ko balobi yango est ce ko mo ate ke bino pe boko mi bato moko pe boko lia ka kanyaka to kende pe pa itozo mama biso to ko lia kanyaka te. Naoki motuna wana balobi o ba kreche bino IDPS balobi bo tete. Na koyebi sa peuple congolais bitumbo Tshisekedi ya bunda vina e mobimba. Yali na lingomba moko ta politique na Congo koyeko bunda ngolo kwa IDPS. Twali le seul parti oyo yo lelo yo. Na Congo suite obito lo ba maponami. Na ndenge ya solo bato ba contribuer na bokonza Kabila oyo bazali lelo à la base ya misère ya ba congolais. Il devait s'attirer à jamais qu'on participe à la carte de l'eau. Il y a eu un mécanisme où maman F. Bazaï Balobaki, maintenant, il est d'accord. Tant que le lobby que moto a bandi ma candidat, il faut que nous foutions des cautions. Il y a vote à Bariso, pour Kabila, il faut que nous foutions 100 millions de dollars. 100 000 dollars. Avant bandi ma candidat, il faut que nous foutions des cautions. Il faut que nous foutions des tant que. Mission au Bokonza Kabila pe sinanga yali déjà connu. Ya ko préparer tricherie, ya ko tambola kana dofe ya bokitania Kabila na libengo ya ye. Tongo midi po kwa zo tambola kana ngo. Yango komona nanga kosaka lolendo. Arrogant soit komi nango po ebike na simo ya ye ali na Bokonza Kabila zo protéger ye. Ki di Kabila ki di nanga. Mota ko sala eloko alite ngana ki contre logique au mama F Bazaï Balobaki ke il faut moto futa nanu caution et puis ton di maito. C'est le moment. Soko moni bato ba komi ko conditionner boy, c'est que bokeba. Twali na ba chargé de mission. Oyo bokonza Kabila tie. Oyo kite mosusu azanga kimbonga kongre ndeko kamere. Mais na minute to zo bato jube information, to oki ke bokonza Kabila financer mbonga ko sa kongre ba pese 300 000 dollars pour luka organiser kongre. Ko banda ki kolela. Asanga ki même mbonga ko futa caution ba candidat député provincial.
Moto a pesa ke misolo na ba information toyoki data Janet Kabila. Ye wana lisusu eko financer mbonga ko sa sa congrès. Nyoso wana koluka nini ko réduire sans opposition. Mais toyebi si bango les vraies oppositions c'est l'ensemble ya peuple congolais oyo bali victime ya bilan monsieur Kabila. Oyo le lo na discours ya monsieur Kabila a reconnaître que a kiti situation chômage entre toyebi yango ba licencier tout ba fandi na ba cabine. Entre temps ba licencier ba ba kumbi wewa. Entre temps ba licencier ba ba beti Paris Foot na winner ba entreprise o bokonjo yenango. Entre temps comment moto sisi gradua na inipi na inikin ou bien na ipen a na ba business o ya saka na kwe ba tono a dendo azote kaka tongo midi pokwa kwa luka sirvi yebi sanga bato wana bato bali determine ya koluka komete fin na bokonzi ya Kabila na ba charge de mission na ye nyoso oyo tokomi ko detecte bango na maloba na bango bazo baka tongo midi pokwa exemple ande ko kamere de loto ko yebisa yo moto a foute la ki bato na ekosyo kombo na ye data Janet Kabila futa ki ye wana pe susu ye ko pesa ye misolo a pese ya koluka ko organiser congrès po aluka dise opposition yango to bengi kilo ya peuple congolais Félix Tshisekedi na silence to bengi pe lisusu mwana mboko to benga ka gardien du temple opposition Martin Fayulu afongola liso likola liso na bande ko na biso MLC ata mama ef bazaiba akoti na nzela ya soupe ata koti na nzela oyo ya zo lukaka ya beefsteak me ayeba ke na kati ya lingomba MLC eyali o mwana bato oyo bakodenosaka buzobo ya ye mikolo ekoya. Merci beaucoup mon avocat Serge Kindomba, toshuke émission la vision à mon couleur lilo na sango moko ya mawa ya gouverneur ya province ya cour centrale oyo a aussi posé sa mandat ya professeur Nyonso et à Kinshasa Béza va vous présenter ma condoléance à Bango, la gouverneur, la famille, il y a gouverneur Jacques Mbalo-Kambo. On a présenté ma condoléance et puis na bengi bande konanga ba congolais na bon sens. Iwe ali nzela moto nyonso ya lite pumba doaki moto ya majorité soki lelo passe et beti na porto ya yeto ko ko sekaliwa moto oyo batu bazo koma na réseaux sociaux ezo sa biso bien te ali quand même moto to ala na respect ya ba wengi ya li nzela ya moto nyonso oyo même Kabila ko ko bosa na aye ba yango avaye Congo ya laka Congo akoleka Congo ko saka nini ekotika la ndenge moko pe nanga azo kanisa ke ndire ke Congo bandi na ye aye ba ke moto a memai na makambo se ni Kombo na emu pe malumalu le loyo nyonso malumalu azwi atiki yango Congo zo sa nini ezo kontinye to monaka yango awa Charles Moine aussi mba bato ba memaka biso de deux tours, un seul tour, bato ba longola yango, c'est le lo azalite Congo zo sa nini, ezo kontinye. Na bengi bande kwana na bon sens, na partager ma wana na libota ya famille Jacques Mbadou na famille politico. Merci beaucoup Serge Kindomba. To komi na suka émission na biso ya invité ya Mokolo ya Lido, un message, so que j'en ai dans Congo, et c'est que la Tina Ote go lancé, na baï diaspora, to pe baï ou Mokolo ya Lido, awa. Oyo na koyi kolanse boyeba yango ke M. Kabila azwi décision ya koassassiner démocratie na mboka oyo. Kabila alakisi biso mauvaise foi na ye, alakisi biso motema likundo ali nango mpo na mboka o Congo. Misio ya yelaki alingi accomplir misio wana ya koluka kokabola mboka oyo sur le plan interne, ya koluka koyebisa bakongolais te ke ye moto ali à la base ya misère, ye moto ali géniteur ya blocage ya démocratie na mboka oyo. Alakisi biso ke ye ali mobali po ali na mandoki, mais biso toyebisie armée moko te na mokili eleki peuple congolais na makasi. Le seul armée eux aka puissant c'est l'ensemble ya peuple oyo bomi nzala, mais yeba soda solo et ali général John Numbite et ali général Tango Forte soda solo et ali soda a koma soko koti na kata supermarché tango ko bima po 500 fois a kate lo lo sango pa pesa honneur militaire ye wana soda kenda na fond ye wana moto a kobunda po général olenga ndenga bonga na misola ba congolais a kolingate a père de vie na ya sampa douala a kolingate a kufa po na intérêt Kabila, mais soda wana mulongo a kana peuple a lobi ali na sima peuple moto do bino bokopesa mabe mais le 24
décembre, biso de lobby, les colonnes à sec tout en atteint. Ce qui Kabila Kanisi que va congolais va libassinaye, donc on a dit que tu as libassinaye. Bitumbo, tu sais que tu as Mulumbabunda, donc au commissango, qui n'en a souka mon matin. Merci beaucoup, mon amboka Serge Kindomba. La malobaran a net au tiers, ton nom et émission à biso l'invité à Mokolo Alelo. Merci, Nabaï diaspora, nous sommes Bayo Bola Naratatiana ensemble. On a vu quatre les mains, il y a presque congolais, il n'y a pas de Narangamo. Merci, la number one, il y a Congo Millennium, papa Ricky Dibendi, mon boss, mon thème à la Mouli, maman Soli Dibendi, pour ça, maman est solo et moi, la Tobengio. Merci à Jires Monde, à triple brassard. Merci à De Gaulle, ma fille, à le roi, mon thème à la reine Agnès, on a entendu la guerre, ma foumbe. Sandou le noble Maboko Bank. Ya Pauline Misaka, moi si qui toque bientôt à Kinshasa. Merci beaucoup à Champion Amagouchi Ponsek, Jocelyne Kabika. Merci à toi. Merci à Cécile Osango, Ono Tetelake, Mafumbe Babi Moté, Serge Katembo, Boza et Belo Bolinara Tatiana, Os Osango, le patron. Ah, mon cœur te salue. Gelor Congo, le Babi Motomoro, bien. Tatiana Osango, Lingi Bino, tellement mingi. Merci à tout le monde de nous avoir suivis. Ah, oh, Jires. Merci aussi à celui qu'on appelle John Timbalanga, Moutiwa Falanga, Karim. Vraiment, vraiment, vraiment nombreux. Baonyo Sobolinara Tatiana Babi, évangéliste Gigi, cité des Oliviers, Gigi Kabouya quoi. Je vous aime beaucoup. Ceux qui nous aiment à Zongite, retrouvez-nous prochainement dans le numéro Moussousou toujours car en Akati émission Nabiso l'invité. Babi Mikolo, nous vivons l'époque de Tatiana Osango. Jires Mwanda confirmé. Encore une fois, merci beaucoup à Papa Rigi Dibendi, Bobo Tobondeko, Eko Bakorenye, Omabota Mabino. Allez, au revoir.